Ya Paul. JD to aleki banani na musique? Ba Paul. Marie Paul. Non. Werrason. Tanga bango wana, yebi ta. Te. Esi nga nayebi âge ya bato. Oleki banani? Nayebi âge ya bato te. Couleur na nga na esimba na ndenge ya art. Ah, na ndenge ya art. Mais quand même, actuellement, so otali musique ya JDT na musique ndenge etambola lelo, est ce que oza mpe fan to oza na œil moko ozotala artiste, bajeune mpe babima lelo pour collaborer avec eux? Otali bafidèle yango, bato baosigne bastade, baosigne badate mpo bandimi baale. Est ce que bapopulog bakotondisa, bakopesa mpe date te na bastade wana? Ouais, mais on peut changer mpe na JDT. Non, mais nabimaka na selon programme. Nabimaka selon programme ya tenge. Nalingaka moi te, nalingaka moi, mais na respectaka nde moi trop, na respectaka yango tellement. Bayokaka. Te, oméditaka yo moko mutu. Oméditaka sur yo moko mpo koma populaire. Il faut méditaka non sur yo moko. Population eza kaka mpona nga te, eza mpona, eya lokola sapologie. Ebimi na pa Popi. Ebimi na papa Popi. Mais après nasali yango philosophie par rapport ya sapologie. Omoni baalbum nyonso ebimi, nayoki yango, nayoki mo banzembo. Donc nga nadefendaka art, nadefendaka bato te. Nakoyebisa yo déjà, nga naza défenseur ya art. Na ntango baotiaka na 10 premier ya Congo, toza te. Makambo wana nga nayebi yango te, nga ka art. Donc ça te dérange pas? Ke nini nini? Ke toza te, ndenge bato baoloba, baartiste musicien congolais baza te na 10 premier ya Afrique. Ah, oh. Dynastie, otuna kolo dynastie te, otuna kolo dynastie. Nga aza kolo dynastie te. JDT Mulopwe, lelo oza lisusu te na dynastie. Est ce que dynastie eza orchestre? Eza projet ya Ferre Gola na bandeko na ye. Disque na ebimi te, disque na ebimi te. C'est nakomi travailleur kuna. Te, mais kasi. Mais non, mais attends, est-ce que j'ai que ça à faire? Mais non, arrêtez avec ça, il faut arrêter avec ça. Ça, c'est de l'hypocrisie. Donc moi, je n'ai plus rien à faire dans ma vie. So nalambi, funa tuna projet ya dynastie, c'est ça? Mais non, j'ai mes projets, frère. Bango nde fo babenga nga so baza na temps na nga mpe bana posa na nga. Yo oza na besoin na nga, kobenga na ye. So oza na besoin na nga te, obenga moto mosusu akoya. Donc ça veut dire ça. Donc eza te nga so navandaka, Glodi obengi nga te mpo na nini nalinga na émission. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe. Invitation lokola ardoise, mais avec diven bainvitation en bois, neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier. Bainvitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden. Invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balingaka mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow! Given, vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça, on n'aime pas le pays comme ça. Très heureux de vous retrouver dans le cadre de notre rendez-vous dominical. Fidèles amis et téléspectateurs, bonjour et bienvenue dans votre magazine d'information culturelle, votre rendez-vous de chaque dimanche à 11h30 sur la télévision haut de gamme CMBDJ. Fidèles amis téléspectateurs, merci à vous qui nous suivez à l'intérieur tout comme à l'extérieur de la République démocratique du Congo. Vous êtes à Likasi, Kikwiti, Beni, Kalemi et partout dans le monde. Mesdames et messieurs, merci à vous de nous choisir pour vous informer. Voilà, merci à mon équipe Agenda Cultura de ce dimanche. Je vois Héritier Mbulungu, Mbulungu Héritier, merci à Yuris Miateza et pourquoi pas Urso Indu, Gianni Kodia et à la régie finale, je vois MC Riga, Manzemba, les notables, Chico Tela, Obed Manzunzu, Gaëtan Daka, Nech Mbungu, équipe Tozana Bango, ce dimanche dans cette émission Agenda Cultura, Nabosanité, MC Riga, Manzemba, Les notables. Voilà, mesdames, messieurs, rapidement, l'actualité musicale. Comme vous le savez, l'artiste musicien congolais Félix Wazekwa Monstre Mukwa Bongo en production le 12 août de cette année au stade de Martyrs avec son groupe Cultura Pays Vie. Donc, un rendez-vous à ne pas manquer avec Monstre d'amour Félix Wazekwa. Et on va également parler de l'artiste musicien congolais Ferre Gola, Jésus des Nuances, Nika Bolonina, Motoyambo en production le 24 juin, stade de Martyrs avec son groupe Jet Set. Donc, un rendez-vous à ne pas manquer avec Papa Hervé Ferre Gola. Et retrouver également l'artiste, comédien, humoriste Hans Luzolo, Monsieur Grignotage, en spectacle le samedi 6 mai au Showbuzz à partir de 15h dans bato tout bolingaka. Hans Luzolo, le 6 mai, un rendez-vous à ne pas manquer. Et on va également parler de l'artiste musicien congolais, les Full Boss Binafilé, en concert ce dimanche, donc juste après cette émission au terrain municipal de Massina à partir de 13h. Donc Binafilé déjà à akozala wana na orchestre na ye mobimba et apesi biso programme. Il y a le 15 avril à Bandal, terrain Nectar, et le 16 avril, espace Kimia. Wana eza ba programme ya artiste musicien congolais, les Full Boss Bunafilé. Voilà, fidèles téléspectateurs, tout au long de cette émission, nous allons revenir à l'actualité musicale. Ce dimanche, nous avons le réel plaisir de vous annoncer comme invité dans cette émission. Il s'agit de l'artiste musicien congolais JDT Mulopwe Popi Motukibala Angwalima, qui est de retour à Kinshasa, et ce dimanche, il a accepté de répondre à notre invitation. JDT Mulopwe, c'est dans quelques poussières de minutes avec notre invité. Voilà, merci beaucoup na bato tout baotala biso, émission Fongola dimanche ebandi. Merci à l'honorable Alain Boïka, autorité morale. Merci à Bruno Lubika, Mbonga propre, et pourquoi pas Tetendai, Maboko Bank, baotala biso TV Moko, Batu Ebele. Voilà, va rentrer de l'autre côté de la réalisation, on va prendre Bilanda Landa et nous allons revenir pour recevoir JDT Mulopwe. Nous sommes de retour sur ces plateaux d'Agenda Cultura. Merci beaucoup à Pichou Kombe, bon séjour à Kinshasa, et Maître Chris Faso baotala biso avec beaucoup d'attention. Pourquoi pas à Katu Kadimba, Katu Katumba baotala biso avec beaucoup d'attention. Voilà, je l'annonce, fidèles téléspectateurs, au sommaire de cette émission, notre invité, il s'appelle JDT Mulopwe Popi Motukibala Angwalima. Bonjour et bon dimanche. Bonjour Claudie. Bon Ça va? Dimanche à toi. Oui, ça va très bien. Bon retour, hein? Ngato monanité. Te nasi nazonga kala. Ah, depuis le 15, vous mélite. Oui, na kasi. Bon retour ozongisaka nde lelo. Te mela na kuta ino lelo. Tokutana jour. Voilà, JDT Mulopwe, bon dimanche, bon Merci. La monsieur Belé. Un mot d'abord, na ba fan na yo bakuta ino dimanche lelo. Mbote ba fan, donc ba fan nanga tout na invité bino le 9, donc le 9 avril 2023, tokutana na camp David bongo na Ntsele, hein? Donc tokutana wana déjà mpona kobanda. Mbote na bino. Voilà, merci beaucoup. Na banda koloba tomonani te. Donc depuis le Bon, 15 tomonaki na chaîne, oui. Ah ok. Mais na téléphone tozalaki. Voilà, depuis le 15 février, okomaki na mboka. Est-ce qu'il y a des projets oyo kangi yo jusque-là? Mais mpo so naye na mboka na nga, faut botunanga so naye osala. Parce que soki okei. Non, naye na mboka na nga, navanda awa neti yo, neti bandeko nyonso baza awa. Naye na mboka na nga, nazala awa. Ba projet, oui, ezali, mais ezaka te naye mpona ba projet, non, naye mpo nazala awa. Voilà, mais quand même, nga na koloba oyo mpona lisolo antikele. Oui, on a ba projet ezalaka te. Kasi yango wana te, ba projet mais nakoyokaka antikele. te. Donc nalingi te bato bamona nga na image ke so na kini eza kaka mpona likambo. Non, nalingi bamona nga neti mwana Kini. Donc navandaka na Kini, navandaka mpe na Bruxelles. Donc quand je suis à Kine, je suis à Kine, je suis à Bruxelles, na Bruxelles. Mais teke naye kaka mpona likambo wana, non. Antikele yali, tolobela yango, mais nazala na mwana Kini neti. Voilà, mwana Kini ya solo solo. Mais JDT Mulopwe, avant tolobela ba actualité, tobeta nano lisolo ya album. Album mosusu. Album Artère principale. Tobosana yango, totika yango. Toleka déjà. Yoka. Antikele ye lisolo nango nazoki ezobetama partout. Na bien na bale, tozala na ba Ligue des champions, tozala na ba Ligue Europa, tozala na ba championnat. Donc zwa neti. Album eza lokola Ligue des Champions, Antigre eza lokola Liga. Oh. Kasi. So bato basombi banzembo na artère principale, baloba nini? Oh, mais bayoka yango déjà, ebimaka te, ebimaka moko yango totiaki yango, ebimaka na single de bato oyo banzembo, bayokaka banzembo na bango neti bamambo Masiya, bayoka Bancien des Morts, Bakaile Inga, bayoka Bacouloir de la Mort, ba Love Plus Folie, Aridi Kaombo, motu tu bayoka banzembo na bango. Est-ce que tu trouves que kotambola na série ya basingles ezosala yo et permettre pour la promotion? Non, eza malgré basituation tokutana nango. Donc okende na guerre, soki neti ministre esili bino, faut bandeko kose défendre. Na minute oyo bato to bayoki album oyo, eza baproblème ebele na bacollaborateur na oyo nazongela te, parce que j'aime pas me répéter tout le temps, ça me fatigue de me répéter, tu vois. Donc bato to bayebi problème ezanga na album oyo. Donc naloba yango déjà ke album oyo nakomisa yango na basingle, mais Antikele eza projet mosusu. Voilà, projet Antikele, est ce que ekozala ndenge nini? JDT na groupe na ye? Oui. JDT ye moko? Te, na groupe na ye toujours, na groupe na ye, bachouchou de charme bakoyemba, bamario, na groupe na ye. Est-ce qu'il y aura de collaboration? Collaboration, ça veut dire je collabore déjà avec mes musiciens. Ah, ya Jackie. Mais oui, donc bango baza banyama, bato toyembaka na bango. Te, mais donc bango baza banyama. Motu moko ayebisinga JDT Mulopwe oza trop sollicité na bacollègue artiste musicien congolais ebele oyo babengaka yo na ba projet na bango, mais na baprojet na yo obengaka bato te. Mais parce que naza nano na souci ya bato nazalaka na bango. So neti nga nabimisi na bato nazalaka na bango te, nawelaka nayembaka na bato mosusu mo teke quelque part eza mabe. Biso balakisa biso mbongo Wenge Maison Martin avant oyo wana osala collaboration, asali na collaboration na biso bamusicien na ye, asali ke apropulse biso et puis akomosala bacollaboration. Eza philosophie ya JDT te? Ye ndeni? Ke faut moto aya ndenge obaka mai plus mai babalana na philosophie na po collaborer na ye. Mpona bafeaturing? Oui. Neti mpona banzembo na nga? Oui. Non, nga nalingaka moto couleur nde na ngai esimba, kaka moto couleur na ngai na esimba na ndenge ya art. Ah, na ndenge ya art. Mais quand même, actuellement, so otali musique ya JDT na musique ndenge otambola lelo, est ce que oza mpe fan to oza na œil moko ozotala artiste bajeune oyo mpe babima lelo pour collaborer avec eux? Ouais, bon, collaborer peut-être pas, mais kosepela na bango, oui. Toza obligé de collaborer te. Ezali kopesa baleki chance te, hein? Trop de chance, nayokaka bango trop chance. Te, eza koyoka na baénergie. Oyemba eza deux te choses. Ezaka te, so oyembi na motu nde opesa chance. Bamosusu mpe bayemba, toyoka mpe bato mosusu bayemba maka o te, toyembi na motu wana, me banda nayemba na ye kutu makambo na nga mpe ebeba. Toyoka yango mpe te, ezalaka te. Yo na oyoka makambo ya bongo te na miziki ya Kongo? Existaka mpe na oyembi na moto makambo ebebi te. Natuni, nayebi te, te nayebi te. Nde ozalaka kini, yo na oyoka lisolo moko te ya artiste moko ke asalaki collaboration na motu, malobi ke banda asala collaboration na motu wana, neti nde motu wana yakosaleli collaboration na esprit mabe? Non, oyoka makambo bongo te. Yango evitaka? Te, ezaka ya baraison ebele. Nayebi te, na evitaka mpona bongo, mais nayebi collaboration, faut pas omona ngo kaka neti nini, neti bénéfique te, ekoporter mpe préjudice. Mais est-ce que aujourd'hui il y a de jeunes oyo soki bacollaborer na JDT, bako vendre encore une fois image ya JDT libanda? Parce qu'aujourd'hui il y a de jeunes oyo toyoka bango mpe libanda, baza mpe na kombo libanda. Ndenge nayebi, soki art efe ekokaka nano, nga asala na mamu mpona bongo te, nasala yango mpona art. Art nde mokonzi, art nde ezwa lokumu, bakombo te, po lelo bakombo nde ekoma na lokumu, art ekita. Ata bato basangani mibale, basali manzanza, lokaka baza na bakombo ebimaka libanda, basali collaboration, mais babomi art. Mais nga soki eza no art nde prima, le soki art nanga eza mombamba ya bien, c'est bon. Quelle différence entre Parce que nga namona, nalobaka toujours exemple oyo, nga namona série Ridi Amisi asala bacarton na ye, baalbum na ye ya oyo esala bacarton. C'est vrai que nga osollicité vieux na biso Ngwaka. Vieux Ngwaka azali so na Zaiko te, azali so na ampleur oyo azali nango te na Zaiko, mais banzembo oyo basalaka na Ridi Amisi esala baampleur makasi par rapport à art, ezalaki bien, tu vois. Donc soki art eza nango bien, ezalaka bien. Yaka te, motu atekaka libanda. Donc il faut art ezala bien. Mais quand même, soki moto musique nezokota na bapays mosusu, Juliet akóma te. Musique nezokota, so eza ya manzanza na kosangana na ye te, ate ezokota partout. Musique ya manzanza yaka nde? Nayebi te, ezalaka. Parce que aujourd'hui on voit de jeunes oyo baya mpe na succès. Papa, oyo baye mpe na nsima na yo bazokota mpe. Nga na biso mambo ya succès te. Nga so art no esepelisi nga, na collaborer nao. So art no esepelisi nga te, omata, okita, otambolaka na mapata, eya problème nao, na osala te. Baproposition déjà ya? Ya ndenge? Ya bato wana mosusu. Nga nabenga bango non te. Ah, ya Jackie, makambo ya yo moko. Mais parce que bato balingi kovivre vrai su te. Lelo bato bavivre na profit. Faut nayeba yango kaka mpona profit, faut nayeba na mutu mpona profit. Donc ki vrai eza su te, vrai eza te. Tozotala no bandeko wana basala bamillion de vues na YouTube te, okipaka te. Mpona sala bango nini? Baoteka, baa na visibilité, baotala bango. Eza problème na bango ti. Yanga nini na kati? Yanga eza neti nini? Yanga eza te. Voilà, JDT Mulopwe, so totie JDT Mulopwe, artère principale, Roi Saladin, Populog, Rumba Love, différence eza? Na nini? Otie Roi Saladin. Neti Saladin eyaki ndenge ya moluki nzela. Le roi Marquis eyaki l'heure ya tozali na bamasa na Miracle. Ntango bani Marquis wana, le roi Marquis. Ntango nasali eluka makambo, le roi Marquis frappe encore. Na molingi nzela, roi Saladin ye. Après eza, ça dépend d'inspiration. Popilogue basangani na Rumba Love. Na Rumba Love. Sikoyo ezo trouble bato. Na ndeni? Popilogue, Rumba Love. Popilogue ya lokola lelo toyomona mpe na baorchestre comme lokola bandimi. So otali Wenge, bana Maison Mère, otali bavillageois ya Fabrigas, baspiritas, Héritier, bagaulois Ferre Gola, JDT epai na Popilogue epo abati Rumba Love. Popilogue kutu ebanda kala po bato nyonso. Mais ndenge ezwi mpena ampleur mikolo. Kasi po bino olandaka makambo, so bomoi koyeba yango ebele ebele. Biso osala makambo, totiki, tosala te, tobetela yango sete te. Ke nga nasalaki boye te, nazalaka na makambo wana te. Nga nakobanda mpe likambo, me bato soki baye nango après. Mais wana ezasala bafidèle ya JDT. Oyo bapopilogue bayali. Po soki oza bafidèle, yango bato baosigne bastar. Yo nde ozala. Te, so ozali bafidèle, yango bato baosigne bastade, baosigne badate mpo bandimi baale. Est ce que bapopilogue bakotondisa, bakopesa mpe date te na bastade wana? Ouais, mais na occasion nini? Na occasion osepelisa bango. Ye moto aorganize stade yango, oyo bango baoya. Te, bale boyika bazali, bato baza ebele, baerike Bwenye bazali. Ekomi projet, c'est eza projet, c'est ekomi projet. Bapopilogue baza na bango, mais biso nde faut toya na projet oyo nini eyosangisa bango. Voilà. Donc toloba ya lokola philosophie ya JDT. Voilà, philosophie popilogie eza philosophie, eza philosophie na nga, mais eza pour na tout le monde, tu vois. Nasala mpona tout le monde. Philosophie ya popilogie ezali la science du bien-être. Science ya bien-être esengaka mpe méditation, faut méditaka trop. Bayokaka yo trop, bayokaka. Te, oméditaka yo moko mutu, oméditaka sur yo moko mpo koma popilogue. Faut méditaka non sur yo moko. Popilogie eza kaka mpona nga te, eza mpona, eya lokola sapologie. Ebimi na pa Popi. Ebimi na papa Popi. Mais après nasali yango philosophie par rapport ya sapologie, mpo na moi basouffrir trop na sapologie. Ya Jacki, comment ko mo moko kobimisa? Oui, mais eza mayele, il faut ozala na mayele. On dirait lelo ozolinga plus pa Popi ke baroi Saladin. Bon, parce que popilogie ekosi na kati ya papa Popi. Yango ni papa Popi aoresiste parce que aye na popilogie na kati na ye. Saladin ayaki na eloko te. Mais babi pa Popi échange JDT na makambo ebele. JDT ando abima na moi te, ndenge moi ezobima boye, JDT atambolaka te. Donc JDT faut butu. On dirait pa Popi échange mpe na JDT. Non, mais nabimaka na selon programme, nabimaka selon programme ya teke. Nalingaka moi te, nalingaka moi, mais na respectaka nde moi trop. Na respecte yango tellement. Voilà, merci beaucoup. C'est JDT Moulopo sur ces plateaux, fidèles amis téléspectateurs. Ah. On va parler, il y a date le 9 avril. Avril, ouais. Et préparation dans nos années, JDT. En tout cas, yamba biso tobeta na Ntsele kuna na Camp David. Je pense que banda na bani carrière solo, yamba biso nabeta na Ntsele. Kinkole na beta. Kinkole kaka Maluku mpo ndenge na beta, mais Ntsele nano te. Mais bato babi bazwaki habitude plus village Temba, village Temba. Mais après, omobimisa biso moi moi. Non, mais eza proposition ya PDG Martin Lukusa. Voilà, topesi ye mbote, ba bon dimanche place ayali. Le PDG quoi. Donc tokutana wana ba popilogue. Ata boza na popilogue te. Ata oza soki nani, boya kaka. Tokutana wana tobina rumba love. 14 heures déjà. 14 heures déjà, donc moi je pense qu'après l'émission kaka boye déjà na wana okende déjà. Ozala ndenge nini, JDT? Parce que oza na répertoire moko, nayebi te so obandi na biso lelo tosuka mokolo nini, mais plus répertoire nini mpene obetaka plus na baproduction na yo, bachanson de? Nabetaka mingi banzembo oyo vraiment nayebi ke bato barépondaka mbala moko, neti ba Eric Gwenye, banzembo emblématique na. Yatikalaka te. Te, jamais. Eric Gwenye, parce que nzembo deja so ebandi deja, bato bazwa yango déjà bango moko, tu vois, baexamen ti lelo ebetaka. Nazo banzembo nanga tu ya même oyo edataka ba 15 ans passé, mais soki ebeti, bato basepelaka nde sika ya lobi neti ya lelo. Donc voilà. Alors ezala combien billet déjà ezotekama? 20 $. Ya pamba. Clôture ya mois ya bamama, est ce que bamama bakota ofele? Te, bamama bafutaka, esa bien. Bokosa mpe cadeau mpona bamama. Te, loko eza clôture, ntango ozali ouverture, tosali bango ofele na Yolo ti. Na Yolo. Na Yolo ezalaki nene. Malheureusement que événement esalama été par rapport à courant, groupe eyaki na retard et tout, tobeta esu te, mais bato barépondaki, bayaki. Donc tosali yango bon, mais toko bafuta mwa 20, mwa 20. Mais quand même, Jackie, place ya mwasi na vie na yo, tiaka mwasi na place nini? Non, mwasi aza vie, vie eza ya mwasi. Parce que obandaki mwana bango, clôture na bango. Bango baza vie. Bango baza vie, sans bango vie ya te. Dewa vie yaka na maboko na bango. Voilà, un rendez-vous à ne pas manquer le 9 avril, quand David, à partir déjà à 15h. 14h. 14h déjà. 15h. Non, 14h, pardon. Ti bato baya 17h te, kuna ya loin, bato fo baya bana 12h mpona ngo, bato fo baya 12h. 12h déjà. Nga 14h tolobika lokola na baémission elaka, oyebika dimanche fo tomartele. Après wana tomataka, donc totie 14h, mais bato déjà ba 12h fo bamataka déjà mpona kokima embouteillage ezalaka ba dimanche et tout. Voilà, pour plus de réservation, déjà, bakobenga na numéro eza affiché. Voilà, babengaka. Mpona ko réserver déjà billet ya concert ya Camp David, Ya Camp David, le ouais. 9 avril à partir ya 14h. Camp David avec JDT Moulopwe. Mais JDT Moulopwe, lelo, félicitations d'abord parce que sur la Kin, chaque week-end, on voit des affiches, banderoles au Somaraté. C'est-à-dire, de soma. Te, mingi te. Lelo, place à JDT Moulopwe. On sera d'accord dans le na musique à Congo. Place aux occupés de la musique à Congo. Place yango eza nini? Non, fo nayeba yango, place yango eza Mais nini? lelo comme ba guerre ba numéro 1, numéro 2, numéro 3. Bosaka mambo bongo ti nga vraiment bon ata place na ye ezaka ya ngai. So nabeti, bato bayaka, so nasali nti bato bayokaka, place na ngai yango wana ti place mosusu. Lelo nani azo défendre ba musicien? Ben, je sais pas, oyo eza bapolémique na baracontard na ba makambo bato baloba. Mais quand même, tu es d'accord avec ça? Ke nini? Numéro 1 azali. Nayebi te. Na musique ya Congo. Bacongolais nyonso botu basala art na bango, baza baartiste, nga nayokaka bango, mais eza na bato badefendaka na libanda, bato mpe bazwi na chance ya Parce que bato kodefendre te. Badefendaka wana oyo yo JDT Mulopo par exemple omonaka tara ei na yo mpa na bango. Asani bango badefendaka, tomonaka bango bazosala oyo bazosala, mono moto ana makoki na ye. Donc voilà, eya ndenge wana, je pense que eza ndenge wana, mono moto ana place na ye na musique ya Congo. Eza bapériode mosusu omonaka moto mosusu amati makasi par rapport à musique asali, bato basepeli nango makasi. Mona mpe série mosusu, moto mosusu amati makasi, ça dépend musique nini asali. Je pense que c'est ça. Période ozomona nani? Mais naza journaliste te. Te, mais oza artiste musicien. Artiste, mais naza na antikele, naosala, nakotalaka te nani to nani te, nga naosala. Kame so album ebimi, otalaka te ke nani abimisi album? Moni baalbum nyonso ebimi, nayoki yango, nayoki mwa banzembo. Donc nga nadefendaka art, nadefendaka bato te. Nazoyebisa yo déjà, nga aza défenseur ya art. Ya ntango baotiaka na 10 premier ya Congo, toza te. Makambo wana nga nayebi yango te, nga ka art. Donc ça te dérange pas? Ke nini nini? Ke toza te, ndenge bato baoloba, baartiste musicien congolais baza te na 10 premier ya Afrique. Ah, baza te, esali souci, baza te. Te, nga na otuna ndenge. Esalaka souci te, mpona yeba basalaka bastatistique wana te, nayeba yango te. Qui dit que makambo yango alobi wana eza ya so? Par rapport à quoi? Par rapport à vente peut-être? Par rapport à nini basala biloko wana? Par rapport à moto azoteka, moto oyo azovendre image. Voilà, mais bato basala yango bayali, nga nayebi te ndenge basala yango, bacalcule yango par rapport à quoi, bacritère nango eza nini? Po balobaka 10 premier wana ya Afrique, c'est par rapport à quoi, par rapport à nini wana? So nayebi bacritère. Badisque d'or. Voilà, peut-être, nayebi te. Jackie, voilà, mais quand même, aujourd'hui, je te le point, l'image artiste musicien congolais, Lelo, à l'étranger, ça, l'image, quelle image? Oh, bozo bim, oh, Lelo, ba la bino, artiste musicien congolais. L'image? Oui. Mais toi, bon, bango nde faut baloba image nini baozwela biso, mpo biso baartiste toyembaka, toyebi te image nini bango. Mais kala ezalaki baartiste musicien congolais baobanga bino, c'est-à-dire so ivoirien atali yo, amona pene ke wana ya Jackie. Mokili kotikala kaka ndenge wana te, jamais. Mokili faut tikala ndenge wana, non. Ata kutu Moïse abimisa ye bana Israele na Egypte, yango balukelaki ye, mais na lila abimisa ye bango, baopaka ye tataka moto akaboli mai, mai ekabwani deux fois, baleki na kati, bango oyo pena Nzambe tozali a. Mais ntango ewumela ye moke, bachangelaki ye face, mais faut otika biso na Egypte banini kuna kutu damia so bamia bani, comprendre. Donc makambo otikalaka ndenge wana kati, baza kobanga biso, cerveau babanga biso libela, non. Bato na bato baosala baeffort, baza kobanga bino eloko wana, oui, bazwi mpe mayele, batravaille lelo mpe bango na bi ya Brésil. Kala ezalaki bango so babeti na bino, voka kozwa ba 7 à 0, ba 10 à 0, mais lelo Brésil bakoma kogagner, akoma kolongwa. Donc ça veut dire que rien ne peut kotikala kaka bongo libela na libela, non. Il faut comprendre que vie, la roue tourne, lelo ya yo, lobi ya moninga. Lelo ematisi musique na biso to ekitisi musique na biso? Komata musique na biso ezali biso kutu matisa musique na biso, biso mo baartiste, parce que mboka na biso esala eloko moko te mpona musique na biso, efavorisaka musique na biso na rien, on comprend. Donc baartiste bango moko na batala na bango, bango nde bamatisaka musique ya Congo. Makambo naoloba, oyebi, naloba vrai, comprend. Donc bravo à l'artiste congolais, parce que azomatisa musique ye moko, sans soutien, sans industrie, sans nini, yango matisa musique na art, na talent na ye. Mais quand même, musique na biso ezobela nini? Nini ezobelisa? Ezosouffrir na makambo ebele. Ezosouffrir parce que eza abandonné, musique na biso eza abandonné. Oyebi bien, musique na biso eza abandonné, voilà, ezosouffrir dans ça. Est-ce qu'aujourd'hui JDT oza d'accord na badirigeant lelo bakodirige par exemple Sokoda? Badirigeant bakodirige Sokoda eza banani? Vieux ça. Bachange te, oyebi te? Baza na kosamba ti. Bazosamba te, samba nango. Mais oza, yo oza. Oui, naza. Lisolo moko obeta, ozwa déjà, ozwaka yo kutu, ozwaka nango déjà. Combien? Omolo mwa moke vite fait, banda nakota ti lelo, molo mwa moke ti lelo. Donc je sais pas, nayebi ndeni edéroulaka kuna te. En fait, nango tia attention mingi kuna te. Te, mais quand même eza. Eza makambo na biso, oui, eza badroit na biso, faut tolandela yango. Mais moni so olandi yango to osilika, alors nga bakanda na évitaka bakanda. Donc vomi nazala na bakanda te, natala makambo mosusu quoi, parce que deya ndenge ekendelaka mabe, mais toboyi kaka koloba ebele. Surtout oyo ota bakanda mpe bato babangaka fort. Yango nalinga yango te, yango naseka. Babia Jackie. Yaza mutu malamu. Salaka bamoko te. Voilà, merci beaucoup JDT Mulopwe. Minoninga tosouffle moke, tozwa nzembo nini dimanche lelo? Tozwa Don de Dieu. Don de Dieu, odédier on en un dimanche lelo? Na dédié yango na honorable Alain Boyika. Ah, na dédié yango mpa na Odédier yango na nani? Bato ebele. Ouais. Deux, trois personnes. Deux, trois personnes. Na dédié yango na Koko Madimba Madera, na Ben Bouyamba. Voilà, nga na dédié yango na le mystérieux Eli Okesi. Okesi Eli aotala biso avec beaucoup d'attention. Na dédié yango bongo na apôtre Tchèque, fidèle ami téléspectateur, merci beaucoup. Bon, t'as la biso TV, on va TV, on va te belé, ya Jackie. Ba réaction. C'est pour rien te na bapale misusu ya bayotala bato ebele. Ah. Kasi ntango oloba bongo, inga olakisa nini? TV mo bato TV mo bato ebele, ça veut dire na bandako na bango kuna courant eza te. Baeske na TV bato ebele? Neti nga secondaire boye. Eza lokumu ntango oloba bongo te, bomona yango. Neti nga nde na base sando bavandi TV moko baotala. Seke bana courant te bakote mosusu. Ah oui. Po boya otala TV moko bato ebele, seki na bapai na bino courant te. Nini bandi ngai? Te na bandi. Voilà, merci beaucoup. C'est JDT Mulopwe. Mais pas popi. Félicitations, hein, ba clip bozo sala. Mais ba pene bazelaki ba mona ngo pena na CD moko. Oui, tout ça. Omoni ngai tant tosalaki projet oyo acteur principal na ndeko na ngai Serge Kaembe Modern Vita que je salue. En tout cas, tosalaki yango vraiment, bino omoni déjà Mama Leki nde cartonna. Donc eza na projet moko efaki réussir. Donc tosalaki déjà baclip, tosalaki déjà programme, tosalaki makambo tout. Mais na suka toyokana ete na makambo oyo toyokana ete biso mibale esali ke projet ebima esu te. Après naye kutana bandeko mosusu na Paris, bazali na mposa kozwa projet, bazwi projet mais bakende nango su mabe makasi, donc koleka. Alors na yango moni yako décider que na stoppe bongo. Donc biloko tout tosala avant, baclip tout tosalaka avant, etikala na cette production. Donc wana bandela neti ya zéro. À zéro. Voilà, c'est ça. Et puis tu vois, c'était plus la même énergie. Donc c'était ça en fait. Donc lisolo ba album tobosana nani? Te, album wana nalobaki diaki etikali na single, etikali na single, mais on tikela eza sikoyo coffret tozwa ya maxi single. Combien de titres? Combien de titres? Quatre titres. Produit par? Par JDT Mulopwe. Tongo produire nga. Te, Balain Boyika baza bakoproduire. Mais bato mosusu bakokomaka. Bafabus Kintanvu bakoproduire. Bato mosusu bazaka baproducteur te, baa baamis, baza bamaster qui nous soutiennent, oui, mais eza mosala na bango te, bana misala na bango basala. Tu vois, faut tozala na bavrai producteur, na bavrai manager oyo basala mosala wana. Bale Boyika, c'est vrai, ils nous soutiennent, baza. Soki bango te, tokonga tosuka na mboka oyo bafutaka biso sokoda mbongo mokie et plusieurs années tongo tosuka so bango bazali te. Likambo ngo sokoda ozongisanga to. Te, nga edérangeaka baozwa. Non, edérangeaka nga, oui, parce que si edérangeaka nga parce que eza niveau oyo nga nakozwela te na ndenge nga na selon badéclaration banzembo oyo nga nakotisaki, parce que faut déclarer banzembo ti mpo bapando ekoma barémunéré yo. Donc selon banzembo oyo nga nakotisaki, na déclaraki na oyo wana, donc Rien à voir. Pas photo. Voilà, merci beaucoup JDT Mulopwe. Mais JDT, tant on a posté affiche ya Royamba yo, ma question est tellement ebele. Mais na minute moke totikali nango, tokomeka kosola yango. JDT Mulopwe, lelo yo projet monene oyo ozalaki Dynastie. Bozongisi wana. Depuis 2021 oyo JDT Mulopwe olataki ba casque na studio mpona koyemba na Dynastie. Lelo oyo tokomi wapi, JDT? Position ya JDT lelo na Dynastie? Oh. Dynastie, otuna kolo Dynastie te, otuna kolo Dynastie. Ngai aza kolo Dynastie te. JDT Mulopwe, lelo oza lisusu te na Dynastie. Est ce que Dynastie eza orchestre? Eza projet ya Ferre Gola na bandeko na ye. Disque na ebimi te, disque na ebimi te. Mposo bolongo, c'est comme si ezalaki orchestre. Est ce que JDT Mulopwe oyebaki lisolo ya volume 1? Te, nayebaki yango te. Nayebi te so bato oyo bayebaki yango kuna na studio nde tosala efai volume 1 ezala. Non, toyebaki te. Yango abikola album, ye mo nayebi asecret album na ye. Ntango omoni Seke volume 3 mpe yali po jamais 203. Ntango omoni volume 1, omilobelaki nini ntango omoni volume 1 bimi? Mais na ntango oyo oza mpe Nazalaki surpris, mais namonaki eza moto aosala baprojet na ye, eza album na ye, ye moto ayeba ndenge aosala yango. So asala volume 1, volume 2, volume 3, 4, c'est à lui. Donc c'est lui qui décide en fait. Donc nga namoni nango, nga makambo tout namona yango normal. Tout namona yango normal. Mais quand même, position na yo? Position nana? Est-ce que JDT oyemba lisusu te? Yango il faut tuna kolo. Est-ce que oyaki déjà na nzembo? Papa, mpona ya awa, ye moto obengisi ngai. Est ce que sans yo obengisaka, nakovanda awa, nakoya awa te? So obengisi ngai te, nakoya te. Donc mama awa, faut batuna yo, bakotuna ngai te. So makambo kuna totuna? Batuna kolo makambo. Est ce que kolo makambo, yo obenge kolo makambo, otuna ye ke non, jusque là obenganga te po? C'est nakomi travailleur kuna. Te, mais kasi Mais non, mais attends, est-ce que j'ai que ça à faire, frère? Mais non, arrêtez avec ça, il faut arrêter avec ça. Ça, c'est de l'hypocrisie. Donc moi, je n'ai plus rien à faire dans ma vie. So nalambi, faut natuna projet ya dynastie, c'est ça? Mais quand même. Mais non, j'ai mes projets, frère. Bango nde faut babenga nga so baza na temps na nga, bi bana posa na nga. Yo oza na besoin na nga, obenga na ye. Jour asuka. So oza na besoin na nga te, obenga moto mosusu akoya. Donc ça veut dire ça. Donc eza te nga so navandaka, Glodi obengi nga te mpo na nini, naleka na émission. Non, yo moto okobenga nga. Donc ozela appel affaire? Nazozela appel te. Ozozela nini? Nazozela eloko te fait. Nazela neti? Donc oyemba susu te? Est ce que eza problème na ngai? Est ce que eza album? Est ce que soki nayembi to nayembi te, ekochange nini neti na album wana? Ekochange eloko te. Projet bandaki. Eza yanga te, frère. Mais eza yo te, mais est ce que obengi mokolo, mama na ngai, est ce que obengi mokolo projet? Mpo nasala nango nini? Nasala nango nini? Nasala nango nini? Moto aosala makambo nde na gauche, aosala makambo nde na gauche, nde nasala makambo nanga na droite, nasala makambo nanga na droite. Soki tocroise bachemin, tocroise bachemin. Ese lisolo yango ebandaki boye? Kobanda ndeni? Ebandaki boye, donc fozela babenga. Oui, ezali toujours bongo. Eza bofuzela babenga. Déjà, pour l'information, nga navandaka na Bruxelles, projet esalamaka na Paris. Donc mpo nakende projet, faut babenga mpo nazwa train nakoma na Paris, tu vois? Donc nakolongwa kaka bongo te, nalongwa na Bruxelles, nake na Paris sa babenga nga. Donc ezalaka kaka bongo. Bande ebandaki. Picasso. Picasse. Picasse. Ouais. Asali nini? Na kati ya projet oyo. Picasse. Rôle na eza nini? Picasse aza à travers na Ferre. C'est notre ami, c'est notre collègue, tobetani na maison mère. Mais après, akoma collaborer na Ferre, ba manager. Je pense qu'il aza parmi ba manager. Je sais pas rôle na ye mpenza, mais je le vois tout autour et artiste. Est-ce que depuis projet bandi tie komi boye, ozwi temps osola na frère na? Nani yango? Ferre Gola. Depuis projet banda bo, toyembaki ndeni? Soki tosolaki te, soki toyembaki, ça veut dire tosololaki. Mpona bino olingi kaka polémique, il faut ezala. Non. Kasi po yo okende wana nzela polémique, mpo oyebi ndenge tosololaki, mpona yemba seki tosololaki. Mais quand même, voix ya JDT déjà eza na kati ya dynastie. Oui, ezalaki, mais naza na contrôle nango te, ekozala mpe koolongwa. Est-ce que aujourd'hui Tobengaka bato oyo abeteli yo guitare, mais ntango aki botali a guitare wana abeteli nga na ndenge na olingela ekende yango te, olongoli yango, obengi mpe moto aya remplacer guitare. Eza baprojet na. Est-ce qu'aujourd'hui JDT oza prêt ya koya koparticiper na baclip oyo yo voix no eza na kati na dynastie? Mais faut babenga yo ti, faut babenga. Eza na problème te so babengi oye? Mponi mongo otianga na problème? Pourquoi yango otianga na problème? Pourquoi nga na problème te? Mais eza nde affaire na nga te. Bato batika kopakola yango neti affaire na nga. C'est pas mon affaire. Eza na kolo nango, kolo affaire, kolo dossier aza. Donc kolo dossier akoko jongler comme il veut. Ebandaki bien, ovandi bobila longwe, ovandi boye, bato bazolongwa. Mais peut-être kolongwa na ngai eza bien. Est ce que de yo moko mpe omona teke bandeko ebele bazali na kati ya projet balongwa? Mais peut-être eza bien. Baraison eza nini? Oh, mais peut-être bato mosusu balongwi, makambo efungwami, omonaka te? Donc yo nde olongwa, makambo efungwami? Peut-être, je sais pas. Kolo projet moto akoyeba. Natalaki nini, natalaki commentaire moko ya bajournaliste. Nga talaka bale trop, donc baexemple yanga mingi ezalaka bale. Balobi ke non, depuis Cristiano Ronaldo alongwe Manchester, bamati niveau. Mais Cristiano Ronaldo aussi aza grand joueur ti. Parmi les grands joueurs ya monde, Cristiano Ronaldo ayebisa. Mais balobi ke banda ya longo Manchester, Manchester ezwi level mosusu. Donc nde bajoueur wana bazali kuna, nde bazali na complexe ya kobeta na Ronaldo. Peut-être bayebi te, bapesi baotala baargument ebele. Na dynastie. Na dynastie, exemple opesi nga na dynastie yo exemple, ça veut dire que moto mosusu akokende, départ na ye mpe esali bien, efungoli mpe makambo mosusu. Moto mosusu akokende, départ ne ebloquer makambo. Donc peut-être bato oyo ezoregretter na dynastie ke balongo elongo dynastie, peut-être kolongola bango esala dynastie bien. Yo nde oyebi te, mpo yo oza na posa kaka oyoka bango. Ben oui, wana eza souci na yo, koyoka bato bazalaki wana, toza posa wana, ekomi souci na yo. Est ce que eza souci ya kolo album? Non. Toni na mposa koyeba souci ya kolo album ya nini. Yo, souci na yo ezaki oyoka bili mpo na nini alongwe, mpo na nini asali boye. Mais est ce que eza souci ya kolo album? Il faut commencer par ça. Ce souci na bino mo eza. Te, to na souci te, parce que ce n'est pas notre affaire, mon frère. Nazo biso déjà, c'est pas notre projet, c'est pas notre affaire. On a été invité de participer, le reste, c'est pas notre affaire. C'est ça. Mais je suis clair. Ntango ba entourage ezoboma, songi songi. Songi songi ya nini yango? Tozowela nini? Tozowela combien? Eloko te, c'est rien. Eza kaka ke kolo projet ana baprojet na ye, aza na bavision na ye. Est ce que JDT Mulopwe, sans polémique, parce que question na ngai na bato bayebi eza polémique. Te, na ngai na poser question. Sans polémique, nga kuna okima. Oyo bato baoloba lelo. Baoloba nini? Que JDT Mulopwe, soki lelo ekomi boye, parce que ondimaki Fally Ipupa na basortie médiatique na ye. Wana ba les on dit. Nga vivant na ba les on dit te. JDT andimi Fally, bato bayebi bien Fally na Ferre Gola ndenge baza en Nalobi na yo, est ce que yo yokaki Ferre Gola aleki na TV alobi ke JDT esali boye parce que alobaki boye? Est ce que yo yokaki Ferre Gola alobi bon? Est ce que faut tovivre kaka mpona baracontard? Je sais pas. Est ce que tozo évoluer bongo bien? Ça, je sais pas. Mais nga nayoki na monoko ya Ferre ete alobi ke o te, eza mpona boye te. Tant ye mokolo album, mokolo projet, alobi te ezali mpona bongo, mpona nini biso tokotya ngo eza ndenge wana? Non. Est ce que biso toyebaki vieux Malage akoparticiper na projet dynastie? Mais tolai, tolamuka, tomoni vieux Malage aoyemba, parce que eza kolo album nde ndimi ezala bongo. Yango tolobi qu'il faut oyeba na posa ya kolo album olie. Tolobaka loba oyo tu toloba loba oyo JDT asalaki boye, oyo Bila asalaki. Est ce que Bila aza kolo album? Est ce que JDT aza kolo album te? Est ce que posa kolo album eyaki JDT na Bill bazala? Boyebi te. Donc tosalaka basentiment na biso te. Faut toyeba na kolo projet alobi nini, idée na ye eza nini, vision na ye nini. Moi, je pense qu'il y a pas de problème. Il y a pas de problème. Voilà. Mais lelo oyo baprojet ezobima kaka. Mosusu. Tolai, tolamuki boye, tomoni Idiofa, Didier Lacoste, Werrason apesi ye charge ya kosala empire werrasonique oyo ezosangisa susu bana nyonso ya Wenge ya Maison Mère. Nayebi te, JDT Mulopwe, déjà babengi yo? Non, babenga te. Mpo nayambaki mpe kaka na kiti ovandi, abi etant que aîné ya famille Wenge Musica Maison Mère, aîné na bino, donc ye mutu na liste ya kokangisa bino nyonso mpo boyemba na empire werrasonique. Quand même, est ce que JDT, lelo so bacontacte oyo, ko ozala wana? Eza affaire na nga te. Te, mais eza ya bana. Eza affaire na nga te. Baaffaire ya bato eza baaffaire na nga te. Mais wana ezosangisa bino nyonso. Oyebi combien de temps nalongwa Maison Mère? Okotanga combien depuis 2004 ti lelo? Oyebi ça fait combien d'années? Nyonso. Na contrat nini ya baancien nyonso? Na contrat nini? Mais faut yoka ngo nanu. Mais non, c'est pas mon affaire, frère. Eza affaire na nga te, nayebi yango te. Donc voilà, mais faut bayango na projet basali yango, banotifie yango que les anciens de Maison Mère, machin machin, il faut boye boye, oui. Mais ntango ezolobaka verbalement boye, mais Te, mais baolobango mpe na batélévision. N'importe quoi. Ah? C'est n'importe quoi. Empire werrasonique, babi projet wana eza na bastade, eza na ba, donc ale boyuka, nayebi te soki akoki mpe lisolo wana eza na bastade, kota bastudio, batourne eza ebele. Est-ce que na projet nyonso faut bato nyonso kaka bazalaka na projet nyonso? Mais non, bokataka te ya na mboko okoka te. Mpe bana Wenge. Non. Et surtout que ene na bino Didier Lacoste. Oui, tondimi, mais tokozala te. Tondimi, mais tokozala te, to na temps te. Ah. Temps nde na montre, mais na temps te. Loka bastade oyo, encore une fois, na le roi de la forêt. Non, mais eza idée ya Werrason, c'est ça. Oui, empire werrasonique. Mais moto abenga te. Bon, pour dire bref. Mais so babengi yo, okoya? Nayebi te, il faut nasepela dia na projet. Nde oyo okende. Nga na ya biya ya. So nde oyo okende yango, osepeli? Yo ya projet non. Voilà, merci beaucoup, c'est JDT. Ah, ya projet non te, otuna nazo nasepeli ndeni. Te, mais ndenge oyo okende yango kaka empire werrasonique. Normal, ezala nango bien. So esalami mpe bien, oyebi maison mais eza na bamusicien ebele ya baressortissant, baza ebele ya so de biso nyonso, ata dynastie nyonso tobaye mpena biso nyonso baressortissant maison mère. Tongo toyemba mpe ndeni moteki, bamosusu bazala, mosusu mpe bazala te, ezalaka bongo. So basali yango, eza bientôt. Voilà, merci beaucoup. C'est JDT Moulopo sur ces plateaux, fidèles amis téléspectateurs. Merci au chargé à mission et à ministre EPST, son excellence Tony Mwaba, na pensé na Eli Okese, Okese Eli, le mystérieux Eli Okese très fort, na pensé na Malami Kajaba, le mystérieux Otalabiso avec beaucoup d'attention, et pourquoi pas à celui qu'on appelle Garçon Plaisir, Odilon Mapuya, Botalabiso, na Bosanité, l'honorable Alita Chamala. JDT Moulopo, vraiment, tokomo presque na suka na yo. Presque, nabi presque na suka na yo. Voilà, tobeta lisolo, il y a clôture, il y a le 9 avril na Camp David, ndeko moko akomeli biso awa. Est-ce que ba mama okokitela bango te billet? Okitela bango? Okitela bango mpo eza mwana bango. Mwana faut totuna, tokodiscute yango, ezali na idée te, mais tokodiscute. Voilà, merci beaucoup. Donc bato Mwana dépend na nga te, producteur ayali, tu vois. Donc kolo place, ye mutu aosa charge na makambo wana. Donc nga naza kuna te, mambo ya babillet, baprix, je sais pas, nazodécide kuna te. Mais Jaki, ndeko moko otala biso, abi lisolo ya ba position ya na Wenge, fils aîné, dernier fils, position ya JDT ezalaka wapi? Po babi mpo ya mokolo ya bato ebele na Wenge. Eseni. Nde baotia ba dernier fils, fils aîné, so ya Jaki azalaka wapi? Mais na ndako nyonso ezalaka na bafils te. Ndako position na yo, mwana mibale? Abe na baleki ya père, voilà, abe na bamaster père. So JDT Mulopo, master père? Nayebi te, ese ngai na classe ya makambo yo na bino te. Na ndako nyonso ezalaka bana te. Ndeti ngai nabotami, nakuta bapapa leki nanga na palais, bazala déjà na père na biso. Donc nakuti na bamona bango déjà bazalaka wana, bavivaka wana. Naloba nini? Babana père te, mais bazalaka wana na palais, tokoli na bango wana, tu vois. Donc na palais nyonso ezalaka bafils te, na ba donc wana baleki ya père mpe bayali, parce que otuna place basalaka classement, so biso toza baleki ya père to toza banani te. Voilà, JDT Molopo, eya na ndeko moko aotala biso, abe na oyamba. Alobi apesa mbongo ya nzembo, oyemba ye te. Komene nayemba ye te? Apesa mbongo ya nzembo, ça fait 5 ans. Ah ouais? Oyemba ye te. Nayemba ye te? So lelo Aza sûr? Lelo ayebi ke na ozala na yo. Abi Glodi eza occasion mpo na ye amona yo, ozongisa elare na ye. Na olinga otala télévision wana, otala ndeko wana, tala ndeko wana. Ntanso na omoni bien te, dada, na omoni bien te déjà. Fongola ye. Te, naomona te. Fongola. Problème ya miso, nazomona te, frère. Tala ndeko. Wana. Ozwa mbongo na ye, obangi ye. Non, ata nga nayebi ke moto nyonso oyo azwa mbongo na ye, nasala ye nzembo, peut-être so abi nani ebimi te, oui, mais soki te, mais oyo dynastie, moto otekela ndire alali ye. Oya dynastie, mais amona otikele ti. Mais ezozela meme na dynastie. Te, non, sikoyo eza wana bakota wana studio mosusu nde bakota wana machine ya fufu. Voilà. Honorable Alain Boïka, que je salue, ouais. Moto moko bien, vraiment. Bato boso bazalaka ata 20. Parmi ba partenaire na yo. En tout cas, ye nalinga ye po asoutenir musique. Ka na idéologie nga na oloba, asoutenir bapersonne te, mais asoutenir art. Donc aza moto ya art, donc nga bato ya art boye nasepelaka na bango. Voilà, tala sikoyo lipasa na yo. Pasa bambongo. Oyo yo mpena. Wabie. Wana lipasa te. Ngai te, na lipasa te. Oza sûr? Non, babotanga nga mo. Tala lipasa na yo. Lelo tozwi chance au moins ya lipasa ya Jackie. Oh. Aseni. Tala ye. Aseni. Omoni ye? Oh. Ntango omona lipasa na yo, sozotala ye, omilobelaka nini lelo? Naloba na ye lipasa ngo. Ba ese azalaka ndenge azali, achange te. Babia problématique. Vie ezalaka bongo. Yesu mpe balobaki aza problématique, ya baboma ye. Oyebi, est-ce oyeba cause babomi na Jésus? Oyeba yango? Cause nini? Non, naloba te, eoperturbe bafoi ya bato ebele. Soki ozala lipasa na yo lelo, ozosepela nini na ye? Osepelaka na nini? Nasepelaka na assurance na ye, nasepelaka na maîtrise na ye. Voilà, yango nasepelaka nango mpa na ye. Tala troisième photo, tala photo. Omoni yango? Ouais, Maître Gims et Fally basene basene. Leo na musique ya Congo. Bakufi. Obe. Basali poni otiama basérie bonde sango mwa mabe, basali nini? Soki otala baartiste oyo mibale lelo oyo, barepresentaka nini mpona na musique ya Congo? Mpona musique to mpona ngai? Musique ya Congo. Ouais, baza baartiste oyo neti nalobi, baartiste oyo ke talent ezodéfendre art ya baartiste congolais, comprend? Donc baza parmi bato baosala ke bato baodéfendre musique sans ezala soutenu. Donc parmi bango baza. Aujourd'hui, étant qu'artiste musicien congolais, aujourd'hui tout le monde a comment na baréseaux sociaux, ndenge les deux artistes bakomi un peu en froide na Te, wana bato nde batiaka bato yango. Oyebi, makambo eleka na réseaux sociaux eza makambo ya réseaux sociaux, eza bavérité te. Est ce que makambo nyonso eleka na réseaux sociaux ya vérité? Polémique mosusu bacréa yango kaka na réseaux sociaux. Baconcerné bayebi na bango te, bana kati ya polémique. Oza d'accord na ngai? Bah alors comment tokolanda makambo bongo? Nga na moni poste moko te ya mutu moko, ye moko personnel akomi ke oyo nde namona. Peut-être Gims na Buba, peut-être nasi namona na baclash entre bango deux, ke mutu ye moko azoloba boye. Oui, moi j'aime des bahistoire abongo nde nakooloba ke a te, ezali boye, ezali boye. Mais oyo kaka bato balamuki ke biso bakinga nde tolobi boye, kinga. Est ce que ye baza na bawarrior na ye? Nani? Ye baza na bato banani? Nabosa ndeko. Voilà, bato ne mpe balamuki, balobi non, wana eza bapolémique moko ya deux balles ya réseaux sociaux. Okoloba nini kasi na bango mibale oyo? Peut-être so eza les on-dit to polémique ya réseaux sociaux. Te, nga aza eloko aloba na bango te. Baza bamikolo, c'est des grands garçons. Naloba na bango neti nini? Naa conseil na bango te, naka vie na bango. Mais bo batuni nga mpe conseil te. Baza bamikolo, batraité comme des grands garçons. En tant que vie na bango. Kasi vie na bango, na yango nayebisi bango, batraité comme des grands garçons. Bango mpe bakomi bavieux, babe bapetite. Nga na vie na bango, bango mpe baza bavieux ya bapetit moko boye. Donc atake bango bavieux ya bapetit wana. Mais qui vient na TV boye ekomaka mabe, oyebi bien. Neti na ndenge? Vieux oyo bango boye. Ah? Vieux na bango. Bon, grand frère esonne bien. Grand frère, ça va, non? Grand frère na bango. Oloba na oyo quoi. Kasi mpona koleka bango nde na ba 10 ans d'âge, mpe ba 15 ans, ba 16 ans, ba 17, ba 20 ans. Donc grand frère na bango. Donc bapetit na yo. Te, totya grand frère mpo olobi ke oyo bavieux balinga grand frère. Voilà, avant dernière photo. Avant dernière photo, tala photo JDT. Moitié. Ouais, Marie-Paul moitié. Lelo oyo JDT, Marie Paul, relation na bino lelo? Toujours relation na biso ya bana quartier continue ti lelo. To bana quartier, to vie na nga mpe na quartier, vie na ngai ya quartier. Est-ce que ntango nabi vie na ngai ya quartier, na meli mai? Nayobi bavie ezala su te na baTV. Yango ntango nabi ye vie na nga pena ya quartier, to ya Paul. Chide, to aleki banani na musique? Bavie Paul. Marie Paul? Non. Werrason? Tanga bango, nga nayebi ta. Te. Ese nga nayebi baage ya bato, Oleki banani? Nayebi age ya bato te. Ngai kaka toza. Marie Paul? Marie Paul avie na nga mpo nayebi avant musique. Werrason? Oyo so mpe nayebi avant musique. Vie na yo to? Vie na ngai avant musique, nayebi bango avant musique, parce que bato Papa nayebi. Chéri? Papa Chéri, oui, akozala mpe vie na nga, nayebi te, akozala mpe vie Ah. na nga. Musique, voilà. Marie Paul? Aseni. Lelo oyo, sozotala ndenge musique na ye ezotambola en tant qu'artiste musicien, mpe vie na yo ndenge olobi ya depuis, tu te dis quoi? Mais banda ye na asali album te, azosala album ti ana préparation. Donc banda ye na toyoki te, tojuge par rapport à quoi? Ya misala ti biloko wana, misala ebimi te. Moyen na juge musique na ye na minute eza te, mpo tozozela. Est ce que asali koleka Nganga Nzambe, asali koleka, tu vois, ezala par rapport à wana. Neti lelo BCBG ebimisi, tozotala ti, ah, babeti bien, babi même son, voilà, c'est ça. Donc tozozela so abimisi, toyeba koplace musique na ye so. Voilà, nayebi te, Héritier, bafoto esili? Bafoto? Bafoto esili, Héritier. Héritier photo te. Sera Watanabe. Te, tala na photo ta photo. Naza Watanabe. Okazi nani? Naza Watanabe. Héritier, andozi ya photo, Héritier. Peut-être lokola obenga Héritier na basi, azwa ya otya Watanabe. Ah te, ye koni Héritier Mbulungu. Ok. Ah, grand Garçon de la réalisateur. forêt na scène, nayebi deya vie nanga sa musique. Olingi naloba soni, vie nanga eti. Formateur à JDT. Oui. Président Oboya. Aotala yo. Afeni. Na Empire Werrasonic. Te, kuna na ye makambo wana te ya pe Werrasonic, nayebi yango te. Nayebi vie na nga formateur, des grands formateurs, le reste nayebi te. Voilà, merci beaucoup. C'est JDT Moulopo sur ce plateau, fidèle ami téléspectateur. Vraiment, tombé presque na suka, non, na évité ba projet suka. Eza nini? Ontikela yali, donc obenga. Yango ozokanga wana na Kin jusque là? Te, na Kin toya ba, ouais, faut nayemba na bamusicien na nga, nayemba na bango. Yango mpe eza parmi bareseau okanga na Kin mpe, oui, mais baproduction mpe yali. Donc voilà, ontikela yali, bobenga mpo toboyi koma o. Voilà, à part ça, topia bambote te, topia te. Topesi bambote na maître Kis Faso na Paris, donc topesi yo mbote ebele, maître Kis Ema Ikuku. Tobosani te Katuka Tumba. Ah, Katuka Tumba. Ah, wana bato ale boyika. Oyo récupéré. Apôtre Tiko Demolipo. Tobosani te gai, oh. Ah, tout ça yo moko, nga moko. Donc nga napesi mbote na Gaëtan Pain au lait, donc Gaëtan petit nanga, Gaëtan. Pichu Kombe. Bon séjour à Kinshasa, tala biso. Maintenant tomonani te mpe. Pichu Kombe, bon séjour na yo, Pichu Kombe. Masa Alain Boyika, l'honorable Faso Jamba 10 mondial, topesi yo mbote, Faso Jamba. Papi Mambole, mon major. Pesanga mpe mbote na Eli Okesi. Eli Okese. Le mystérieux. A mystérieux nde na. Na chargé mission ya ministre ya EPST Tony Mwaba, Eli Okesi. Le mystérieux, tomona mpe mystique. Voilà, donc topesi mbote na tous pepele ya Mbetelo. Yannick Bomondo, Maison Given. Ah. Mondo de moi. Ezomene, hein? Patrick Mubengai Tshisekedi, Patrick Mubengai Tshisekedi, mwinda ya funa, topie mbote. Fabrice Guitare au parking à Badjogo. Ah. Vicky Yema, Miss Mongo. Voilà, Bruno Lubika, Mongo propre, merci à Rigen Mapamoli, Jérémy Converse de Baforme, Bosé Bile Moudali Tomi Chama, et pourquoi pas Boss Robert 277, na pensé, na MC Red Dutch, DJ Johnny, DJ Gaga, Odilon Mapou, appelé Mbote, hein. Ok. Ah. Topesi mpe mbote na Tekla Chovo. Tobosani te Aristote Benga Bokombe, Dani Bokombe Tsunami, topesi yo mbote ebele. Ben Mbuyamba, topesaki yo déjà mbote. Porsche Bakemba na London. Koko Madimba topesaki déjà Bwana Mutingwa. Ya Willy Musheni. Code ya mboka. Ah, azo ba code nyonso +1 +33. Ah bon? Ya Willy Musheni. Kanga naza na moko. Naza na moko 243. OK, tobosani te Alure Kiboko. Merci. Eric Bonne Mobali, donc tokutana na Camp David le 9. Donc dimanche prochain, le 9/4/2023, na Camp David à partir à 12h, toza déjà. Merci beaucoup JDT Mulopwe de répondre à notre invitation Zanda Kuna à tout moment. Toza wana pona yambo, merci à Trésor Tango Botaï biso bato ebele, merci à Cézé Djomo Tosia, Bosemte Salon Valérie, Baz Sandoa, Pada Dijos d'Angola, Eva Moiri na Autriche, merci à Alain Boïka encore une fois. Eli Okesi na Bosemte, les jeunes beaucoup mais ça hôtel la biso komi na Kasavubu. Nani? Fine Masombo Mpoy. Fine Masombo Mpoy. Le mot Kasavubu est comme à Hollywood. Pour jeune aïe. Mais tout ni ba jeune, ba sala pe, ba jeune. Merci. Ba sala pe. Merci beaucoup à Yannick Bongondo, merci à mon équipe, merci à Yoris Miateza, Urso Indu, merci à Héritier Mbulungu et pourquoi pas Nietzsche Mbungu, merci à Gianni Kodia, Carlos Elika et ma force Nayo, mon frère Carlos Elika. Merci à MC Rigama Zembale Notable. Chicoté là, on se retrouve déjà demain lundi à 13h05 pour la rediffusion, les samedis à 16h et le dimanche prochain pour un nouveau numéro de Agenda Cultura. Merci. Batu bayate, obanda bango mabe. Obanda bango mabe. Invitation lokola ardoise. Mais avec Given, ba invitation en bois. Neti kaka basali yango na Joseph Tata mobokoli ya Jésus. Grand menuisier. Ba invitation en carton na ba fololo nango jardin d'Eden. Invitation ya boye bango ya mokolo pe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino pe promotion congolais ya pamba. Maison Given balinga mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow! Given! Vous exagérez.